Nasiaki, esalanga mpasi. Naloba esalanga mpasi. Oyo ebimaka nao liboso na garçon nani nano centimètre. Ye soki azalaka mwana mwa mayele, ngozo mayele depuis makambo ya centimètre, azwa ne ka mayele. Tigre aza inconscient, mwa moke. Azala mwa mbongo na bi centimètre aza nani? Yo soki olobi tigre aza mwana moke, bongo dondi. Est-ce que babi yango ezali te baprouve peut-être Karine, mobali wana azali mobali ya Karine? Bapesaka babisi, kasi abimisaki, bapesaka babisi. Nalobi bagru ya mibali ya Karine eza Brian te. Karine, bamibali na ye, bagru na ye, ba Jean Marc, bamanu Manu, kombo nene esu, kombo ekimanga mweno, bajunior Mopasa. Excuse nga, bavie nde naotanga bakombo na bino, beaucoup de respect mpo boleka na nzela na ye. Mwana garçon oyo Isaac par terre, boza ebele. So bino notanga bakombo na bino, tala balingi bakota mpe nanga Herve Bama na garçon complet na buzoba oyo ye bagwa mibali nyonso bato na te. Bagarçon, ntango tokende osuka lokola dondi kotula oyo kosuka na dondi. Nafandi bonaka ebima na mobali lokola dondi, aza mobali ya critique te, mais ye na baniveau na ye nde abenga aza star. Oui, faut tondima aza star, mais kozwa dondi te. Père na yo, oyebi ke nga na lidesu madumba te, oyebi ke nga na lidesu kakoli te, oyebi ke nga naza lidesu, nalobi oyebi ke nga na lidesu robot te, lidesu interpréteur te, lidesu kakoli te. Kita bonda tatatatatatata. Olali na makoma la ba. Okitika na kakol. Makaniki yema bagasi na yo, oyebi ke nga Carmel oyo naza lidesu méchante te, parce tobi totanga bato balataki na soirée wana. Edenga no, ata mwa trois personnes balataki bien na soirée, mwa barobe. Te, ngama na kotanga tanga bato na société, ma na kotanga ata na bato nga nasolisaka te na otanga. Nakende na bacomédien, nazwi no Bellevue, Sara Masela, je te sali. La patronne. Robe na kutu nalingaki yango, la patronne kutu robe obomi nga. Kalombo, Ivete Kalombo, en tout cas robe Ivete ezalaki, fo naloba vérité. Delicia bazali nani, Jolicia, Jolicia, merci. Aruna, en tout cas fo naloba vérité, na sembla te, nakosa te. Robe nakende ne ya kelokelo, robe wana mokuse wana, makolo sata chocolat, nasola te na mabedi te, mais robe ate na mabedi te, ezali kitoko. Mais quand même oyo babi loketu wana, babi nzwani, bozali bino bamudansa. Te, mudansa tosepelisa ye masa na biso, ata bafingisa point te. Ezalaki jour oyo fallait tosepelisa masa na biso, tolakisa jour tozalaki nango na kati ya mitema na biso. Ngo mona eteke bato na commenter, bato bando félicité kangaka trop. Babi oyo ozobina, ozolakisa koza vraiment na esengo ya likambo ya camarade na biso nyonso. Bakofinga na bafingi. Ivete, Neneya, Lerechu batrahir Karine. Bakobosani na Ivete Kalombo. Nalobi natuni bino nano, bino bachinois, bino mwana mutu bozalaka na ye nano, boconduire ye na mabe. Soko mpo Kalombo na Neneya na Lekechu baya fete Karine, fo basenga bino passeport to carte lecteur, mpo bino boza banani? Ah, mais si wadecevoir biso, oyebi yango te. Si wadecevoir biso, oyebi yango te. Nabi nga na ye seko si alati kitoko. Siwa robe ele esimbaki ete siwa aza moto mabele minene, fala aluka robe moko boye po akestala tala na bapasi nini bakomi kosala ye likolo mosusu, bakende ovanda eloo nini etobolaki robe na nsima, ocomprendre? Mwana Canada esolo akendaka yaka nabetaka matano. Aida, tika na oko. Il faut na voyager lelo, il faut nasala checking lelo. Mbisa okauka nasombi te, makayabu nasombi te, mbisa mai nasombi te, nayebi te ndeno. Yo oyebi te ke Zambe ekoma na Canada? Ah bon? Loba nanu, Aida. Epai ya mama Espérance Vuvu Ndofi, kuna nyonso ezali. Attends, je demande. Bienvenue chez Espérance Ndofi. Épicerie mondiale et café. Maison Espérance Ndofi, Congo na kati ya Canada. Olingi kolamba na loboko ya bafemme africaine, yaka, nyonso ezali. Bankulu, crevette, makenena, wangila, mbika, ndakala, kwanga ya pembe mpo na bopikiliki bwa nzoto, makasu, ngadiadia mpe kimbiolongo. Nous sommes au 89 boulevard Saint-Raymond, Gatineau, Québec, au Canada. Olambi, topesi yo. Bon appétit. Aida, oyebi koza intéressant, oza na Kinshasa, moyebi makambo eleka na Canada. Nga soki naza na mega, nakomaka jika e. Aida, ya komela mwa moko ere ezala. Ndambayoyo natetuka. Bienvenue à tous et à toutes. Exemple Télévision, Exemple TV, votre chaîne de l'excellence. Carmel Odia aussi, officiel télévision, parce que bon, t'as les deux côtés. Alors, grande major, il y a quoi informer bino. Boza penza ebele et surtout merci parce que tu as 40 000 abonnés. Maboko mpona bino moko na bapali place bozali, donc bomibetela maboko, merci. Donc boyebi déjà invité nanga Carmen Odia, donc na présenté kute, mais félicitation déjà ezokota mpo makambo eza ya koloba. Alors bobwaka batélécommande, bozape kutu te, parce que bolingaka Carmen Odia, la fille ya papa, l'étoile de la presse. Donc ye moko mpenza bosepelaka na ndenge alobaka. Tokosolola parce que babaki après mariage ya Grâce Temo, baretombe ekokweya. Grâce Te mabali, mobali ya bato o Karine aloba boye, o boye, o boye, makambo ebimi ebele. Bapublier lisusu Karine, basala boye, Bachinois batomboki. Pourquoi bato bayaki na fete wana batrahir? Donc tout ça là, tokosolola yango awa na Carmel Odia. Mais avant napesa Carmel Odia merci to bonjour, laissez-moi dire un grand merci na Deyo et puis Chinois baza derrière la caméra na baimage, bakobalancer son cadrage nyonso kitoko. Merci à Yannick Chamba Godson, boss, boss mboka, il n'y a pas d'autre que toi. Mes condoléances à toi, mon papa Jules Monamputu, ya maman Igueto Kamazi, beaucoup de courage depuis le Canada. Merci à Malik Arafat, merci à Shekina Vumbi Kitoko Peta Kitoko Pe Dollar et Raïssa Martins. Je te salue. Et puis maman Nasha, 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 motema bato papa. Nakobakisa kala te. Carmel Odia, bonjour et bienvenue. Bonjour Barési. Bonne santé. Santé eza bien, Barési, obwakami. Obwakami ke ya ma. Merci beaucoup. Ya semba te se leka yo bandi ngo vande. Nayebisa yo. Elo nalinga ngo apoza propre, bima basolo bien pour devoir esasa na bato ebele mpe internet, minoko solo, mapeka solo. Bon, en fait, faut boyeba koentretenir banzoto na bino. Marquis azoloba yango oyo bafie internet, bafie maboke ebele, solo eleki, saleté eleki mingi. Bon, rapidement nakepesa mbote na bato balinga Carmen oyo yaki ya mokonzi ya Grenoble moko ezangi na 99 mpe commence papa Ronge, l'homme de surprise, yaya bato ya Sena Belanga, mwasi ya TS babi ya Sena Belanga, je te salue. Arnaud Belanga, Stéphi Belanga, nalinga bino vraiment trop. Junior Bongongo, Union européenne, opesa sango na Trésor Yaba, nalingaki vraiment trop. L'ami selon mon cœur, papa Louis Vuitton El Kialos, ba bon séjour na yo, bon séjour na yo. Marqué Sakile, garçon lokolo pepele, mwana Canada, moto atika bolingo na défaut, moto atie trouble, balobi elombe, elombe cc, je te salue. Marcus Jonathan, leki ya Marcus, nalingaka bino. Babi CG Deric, nalela bino trop. Babi joyeux anniversaire na ye moko Chancel Mbemba Demidie, l'homme de Kinga Kati, moto atika ballon na défaut, Chancel Mbemba Demidie, babi joyeux anniversaire à toi. Année oyo ezala année ya bénédiction, ute koleka lelo na kosouhaiter po mwa oyo ezaka mwana ye. Chancel Mbemba Demidie, on te salue, joyeux anniversaire. Bolingi nalingaka ya trop. Oyo bajoko nyonso ya yo quand même. Oui, Junior Kabandango kosa meilleur buteur na lelo te, maître Anel Kabafosset, babi Oscar Marie Télévision, millionnaire en culotte, Oscar no koma mais répondre ngaka likolo likolo. Kazadi wetu, nazozelaka manifeste toi et esalanga bien. Junior Baramètre olobi jouer patron na lelo vraiment trop. Tabu Fatu, top modèle, madame balobi masa nanga Grâce Tembo, madame triple, madame olelisi ya Mirinda Mukamate, ya Mirinda lela, ya Mirinda plera likolo nanga makambo ezaki ya mal. Nalinga bino tellement trop na bato to balingaka Carmen ozala fille ya papa mwasi Nzambe, voilà. Mama, mama, mama Carmen. Wana bapartenaire privé. La réponse, ma confiance. Ya Guye wana apesi. Carmen oza fille ya relation. Papa Zai Jazz, je te salue. C'est Carmen Odia, Carmen Odia, saki ono ndeni kotala Grâce Temo kobala, bato bakanisaki yango eza buzz. Liboso na biso, ntango babala, tomonaki ono lokola bablague na ekiri nzika, je te salue. Tomonaki ono lokola baje et après vraiment ntango makambo ye tosala baréunion, toprépare comme makambo réalité, eza vraiment esengo parce que Grâce Tembo aza lokola nga. Grâce Tembo wana histoire moko ya vigne ye lokola nga. Po jour ya mariage, tosolo na mama Grâce Tembo, mais miso ekitanga nga na Grâce. Ntango abala na lela nakanga ye na nzoto, Grâce ana même histoire lokola ya nga. Ocomprendre, Nzambe asala aye mpe internet te, nga na yokohumilie te parce que yo oyebi nga, comprendre nga par rapport sikoyo bahumilie na bafaçon tout, makambo ebimi ebele tututu. Nzambe ayaki kosunga ye parce que toloba te keni azalaki na bato, mais ta mosusu bato azalaki na bango ezalaki lokwa sapatu na ye te, ezalaki mpe mofinuka nzungu na ye te. Nzambe ayebaka ke un jour eza na moto moko azala lokwa sapatu na ye, porte bonheur ya vie na ye, oyo akosepesa na mama na ye, ezalaki Brian. Ocomprendre, esengo wana tozalaki nango, nga ti sikoyo nazalaka na esengo wana, nazalaka na esengo wana. Mais c'est pas que soki te abali, bato bakomoloba ebongo bino. Non, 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 même ata bapasa babotama, baza chance ndenge moko te. Voilà, eza vraiment esengo esalaki biso, vraiment esengo ya omona lelo masa na biso akomi lelo madame oyo elelisi bato. bato ebele, oyo elobisi bato ebele, voilà. Madame Grace Temo lelo. Madame Panzu. Voilà, neti Debora Bwanga akoma madame nani, Ichele, papi Ichele, tozokima biso, eza mpe problème moko te. Voilà, bino boye bosepesi biso kala miti, ntango so mpe bane mosusu o Carmeni, o Kimanya, o Lorasu, Nora Kalonge, ekiri moto oya mpe manya pa nani mura abali mpe mwasi na ye. Tokie, tozongi, voilà, ekiri nzika. Voilà, Nzambe asala bato makambo na ye. Mais quand même, oyo babi loketo wana, babi nzwani, bozali bino bamudansa. Te, mudansa, tosepelisa ye masa na biso, ata bafingi, eza problème te. Ezalaki jour oyo fai tosepelisa masa na biso, tolakisa jour tozalaki nango na kati ya mitema na biso. Ngo mona eteke bato na commentaire, bato bando félicité kanga trop, babi oyo ozobina, ozolakisa koza vraiment na esengo ya likambo ya camarade na biso. Nyonso bakofinga na bafingi, biloko oyo baofinga wana, tokóma place na nsima sikoyo, na expliquer bango. So tokomi ka place ya bato wana nde na expliquer, tonakende okamba moko. Ah, tokende, toza biso déjà. Sarah Tola, respecte toi. Oh. Sarah Tola, respecte toi, nabengo trois fois. Sarah Tola, respecte toi, respecte toi. Nalobi mpe mamba lokuta te. Beaucoup de respect. Bobineli Grâce, Grâce ye wana bale bo bavi na bino, est ce que bino? Respecte toi, yo oza na vie malonga te, ocomprendre? Merci YouTube, ana vie malonga te, ocomprendre? Grâce abali libala oyo bahonore ye, libala ni abale. Grâce mobali na abimisa ye mbongo, ye babimisela ye mbongo te, mabala ya kokangisa ye aza lokola bakarine, bao babala ya mibale, bao babala ya mibale. Karine, Grâce te babimisa mbongo nete babala mobali omoma brana abali Grâce te, mon héros, ocomprendre? Ma chérie, soki moto so ekite kita, ocomprendre? Kolinga omatisa bato te, po oyebi ke biso to toya bafizefi, tomata tomata. Yo Grâce te, bo libala elakisami monde entier, yo elakisa mpe libala oyo babala yango, babala ye libala deux personnes. Tomona. Oyo mwasi Adiego ti lelo alelaka. Merci YouTube, ocomprendre? Merci mpe coach mpe nanga akoma koaider. Et alors kolinga te bato bakende oyo baniveau mo boye, alors respecte toi, ocomprendre? Coach oyo azalaka lisolo. Nayebi so, respecte toi. Soki ozolinga bato bakende na yo na baniveau bakenda na yo, bakokende na yo, babanga yo te, parce que oza eloko te. A yo bandi buzoba, ntango bato bakokende yango ekomi o, ocomprendre? Ntango ozolinga olinga ocritiquer bato, mitala yo moko, vini ye azala ngo. Merci YouTube, vini ye abali nini, libala nini ye azala ngo wana, libala nini, libala nakoki confier eza libala ya Grâce Temo. Nga na ovie libala na ye ese nga nakoki mbie libala na ye. Mais apparemment on dirait nalobi mobali nde abalaka mwasi. Oyo lelo basi bakoma kobala mibale, ekoma kolekela nga. Oyo lelo basi bakoma koaider mibale. Ngai Carmen oyo nakani naza boye, fille ya pasi, nakoma nazwi 100 $ nakaba na mobali, nakobala mobali, na préféré nabala te, na préféré nafandi mona boti mwana nga, nasali makambo mosusu, naza femme d'affaire, naoteka biloko nanga, naosala biloko nanga ebele, nakebimisa mbolo, nakebaa mobali. Meme Nzambe azosilikala makambo. Comment possible basi bakomi kobala mibali, basi bakomi kobokola mibali? Nosala yango te, nosala yango te. Baresi na oyebi so biloko, monde échange, basi bakomi kosalela mibali oyo meme na Bible epekisami. Nzambe akomi kosilika, kasi bale basali bango bongo mpo babitula bafisa mibali. Momwasi fi akomi soki asi mobali akangi ye. Papa, na kala to bano oyoka soni, mais lelo soni ezalaka susu te. Ngai nakobokola mobali te, na ndimi benganga fie mizola, nakosombela mobali basket te, na ndimi omomonga mona luka nazala propre. Nasimbi 100 $ na nga, par exemple ntango fete atindeli nga Pamela, mama mwasi abosi na Dubai, atindeli nga 100 $ na nga, nakekabola yango na bana, napesa 50 baresi, naso baresi ebembe akokaba. Nosala yango te ata s'il te plaît, expliquer yo soki kado ngana nasala bo makasi te. Etali bino ti nalobi boye, nakobima, nake boutique, namoni mpo ngai nalinga kolata nde mwana mobali. Ngai maguna ngai nalingaka kolata nde mwana mobali. Su namoni t-shirt to basket mo boye, nasomba. Mais c'est pas que fona koma bokolo baresi, crédit epa na ngai, telefone epa na nga, colis epa na nga. Omama oza na mwasi mosusu, yo okende odépenda kuna wana, na osala yango te, ocomprendre? Wana osala yango te. Libala ye na mobali nazala nango eza libala na afinisa makasi, mpo mobali aza na ye, aza na eloko te. Mijo na mijole ala nini, mijo na mijole kaka bakoma nango eza mpona mwasi na ye. YouTube makambo afingana na keso, baniki bapesaka ye bambongo. Ye mobali aza na, aza na nini? Grâce te, mwana esonga mobali abimisi mbongo. Baprouve peut-être Karine, mobali wana azali mobali ya Karine. Bapesaka babise, kasi abimisa, bapesaka babise. Nalobi bagu ya mibali ya Karine eza brand te. Karine bamibali na ye, bagru na ye, ba Jean Marc, bamanu Manu, kombo nene esu, kombo ekimanga mweno, bajunior Mopasa. Excuse nga, bavie nde naotanga bakombo na bino, beaucoup de respect mpo bolekala nzela na ye. Mwana garçon oyo Isaac par terre, boza ebele. So bino notanga bakombo na bino, tala balingi bakota mpe na nga Herve bama na garçon complet na buzoba oyo ye bagwa mibali nyonso bato na te bagarçon. Ntango tokende osuka lokola dondi kotula oyo kosuka na dondi. Nafandi bonake mbima na mobali okwa donza, aza mobali ya critique te, mais ye na baniveau na ye nde abenga aza star. Oui, faut tondima aza star, mais akozwa donzi te. Aza fille moko maudite, bato balakela ye deja na vie. Moto oke kofinga mama pasteur mwasa Wera, oyeba mwasa Wera maka maloba. Mwasa Wera asenga ye kaka merci, aloba Nzambe alimbisa ye, Nzambe alimbisa ye. Eloba ebele afinga Fabrigas, babetele maboko abota yo mulu ekende masolo. Fabrigas, Fabrigas alimbisa ye. Balobi kolimbisa eza kobosana te, nzoka bosana moto abobi ye te. Ye azala na héritier, héritier azo babenga bapesa ye kombo le bébé l'éternel. Nayebisaka PDG bébé belo, je te sali bébé l'éternel. Oyo bopesi baresi lilunga boyi makambo, nayebisaka bino bomona un jour do trahir bino. Bato azobomokawe, nayebisa mpo nayebi ye, nayebisa bango makambo oyo. Nzongo donc kikas pay Hervé, mon garçon de luxe. Tala lelo makambo asala bango, fille ingrate. Mais babisaka tola pa afinga mama Sankara, afinga mama nani, mama Ferre, voilà. Sikomoni bato nabanga mutu te. Bato bafingaka baparent, bato bazala fille nango malamu te. Nga naloba na YouTube, soki mutu afingi mama na nga oyo akufa, abokola nga na pasi, abota nga na pasi, naka na sini mwana nzoto na nga elakisa si na souffrance oyo balembola bato ke moto aoki mposa ma eza te ya pasi. Moto asali ke kaka afingeli nga mama na nga na YouTube, en tout cas mokamata ezwanga mpo na kodémarrer. Moto oyo faut asengela nga ma jeep, jeep ele ezwanga ememanga makala. En tout cas futa na barespect na baparent, respect tofinga na biso na biso. Bato bafinga baparent ya bato, bavile bango eza bien te. Soki vile eza bien te, bana oyo baobota. Omoni Karine aza na badevoir ebele, aza na badevoir ebele. Il était comment? Ozo comprendre? Il était comment? Aza na badevoir. Mama na ye aza vie, faut aluka mama na ye, ayebisa mama na ye, abenga bato oyo ablessa bamirai wetu. Mirai wetu asali makasi mpo na Karine. Karine ake poto, bafio banani, banelika banani, bekiri banelika na bato bazalaki ebele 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 wana, basuka na ye wapi ti lelo? Tabu Fatu, moto asala Karine azala propre, makolo poussière. Karine afinga Tabu Fatu, nalobi Chancel meme akabela Karine, afinga Chancel. Tala mwasi ya Chancel, tala bana Chancel. Ye afingaka bato, ye afinga lelo. Tala Nzambe, Junior Kabalongo kosa asalela ete Junior Kabananga, nayebisi yo, nayebisi yo, mwasi ya Junior akolinga babêtises, moto moko bavanda sa babêtises, bajoueur moko balingaka ye lisusu te. Ocomprendre? Junior Mawetu aza na Angola. Karine abebisi na héritier bavoyage ebele na Angola likolo ya impolitesse. Junior Mawetu aza na mbongo ya bos oyo bafali baboka na bahéritier, atie mosika vila biso. Roger soki mpe nani, soki mpe nani, azalaka soki mpe na Tanzanie, tani atie mosika. Yo bato tu bayelako na vi, ofinga bango. Bato wana bio balela na kati ya motema na bango. Soki yo okozala na libabe te, bana oyo oboti nde bakozala na libabe. Ocomprendre? Mpe nalingi napesa communiqué: Afi Laura, batela monoko na yo. Afi Laura, batela monoko na yo. Auti obota te. Afi Laura aboti so deuxième tour. Félicitations Afi Laura, beaucoup de respect mpona mobali na yo. Yo kolinga okota na buzoba ya Karine te. Karine abe yango na peine odéfendre, koloba yo. Adéfendre te, odia tosolola. Eza question ya. Question nini? Ayeba te nini nalobi boye, atuna ye te, mais c'est pas tout te. Ye si Karine afinga ye te, ye Karine alobake ndenge mobali na ye na akenda poto, mama bafi Laura nde moto asalela ye kisi mpo bakanga mobali ya fi Laura. Nalobango, nalobango afi Laura. Elekaki, tokobimisa yo tino ozala makambo. Comment possible okozala mayele te? Babike Karine enregistra bato, okozala mayele te. Yo Karine ye na ndako no alala na mabele wana, ofilma Karine ebima na nini mpo na koza mayele te. Naloba bele, nauti oloba wana émission mosusu, nazopesa respect mpo na mobali na ye afi Laura. Nzambe asunga okenda poto, concert to na vie na yo boke poto kuna. Karine azofinga bino Pamela Shekula makolo poussière, mais lelo tala Pamela Shekula baza bien. Yo moto okenda poto, oza na nini? Avantage nini aza nango kuna? Bandako ya faso, biloko ya nyongo, biloko ya nyongo. Yo ozodefana bachinois na baosalela yo, bachinois baoto na erreur, bachinois baoso baoto na erreur. Nalobi boye, bino bato bopesa Karine motu makasi, so bomeki tokozala na bino, tobanga no ete boya banani, boya banani. Kasi fale brala ya obala Karine, totala ye. Mais mpo azali bagu na ye te. Basosi bagu na ye te, tondimi na mokuse na biso, na mokuse Brian akomisi biso masa na biso madame likolo nanga balesu. Bato mosusu balobi ke c'est comme ça ye obala Grâce peut-être pas prouver Karine. Jamais. Eza libala mwa boye atindika qualité. Jamais atindika qualité, jamais. Moto abimisi mbongo na ebele, oyebi dépense basala na fête sana, tobetela totalité fête sana. Nga naloba vete, oyebi ke nga banga bato te. Abeti 30 000. 30 000 balles. 30 000. Baparent na ngai namona bango te. Mariage ya Grace Tembo, biso tozalaki na bacamarade na ye. Et puis boza bafille d'honneur. 30 000. Mwana mai aza youtubeuse, aza fia makambo, alingaki osala eloko na ezala bien. Na bi liputa botiela biso ya ngelingeli wana, liputa na ngelingeli ya betoile wana ekenda wapi? Mais ya boyaka na ye mpo ya. Aboya. Feli, je te sali. Feli, osali ye bien. Feli nano aleli te. Mais ye aza wesh wesh. Boya alingaka banani? Nga mibali akangi bazalaka mibale oyo nga na vi na linga oyo namonaki ekokosa bakozala 3. Mundele oyo azalaka na vi na biso, Zacle, vela ngai libisanga pendant ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Wana ezalaki à l'époque Jean-Marc oyo asalaki akoma propre, oyo asalaki apesi eguba ata nde mona mibali abandele biloko na manu oyo so atikali mijo na mijole. Tala moto ake suka na donzi likoso lokola kamera yake suka na moto abongo e likolo yango kanga mbanga na ndenge ozofinga Markis. Yo so Markis abaka zwa olingo oboya si yo bagunu osi bamarkis, yo gunu osi Markis killer. Yo mpe Markis opo oyebeka boza oyo okata banzete baoba, nzete baoba bakataka yango na batraiteur, nzete baoba elekaka monene. Mais yo okati nzete baoba na machette, okati banzete baoba na machette. Odia. Elombe sese. Melaka mpe soyi. Okweyisi bilomba internet, okweyisi na bilomba maboke. Makisi sala mpo zonga. Tala garçon lokolo pepele oyo, yo mpe okomi komimona. Yo Karine, yo nde oza boye. Makisi ma 2 minutes bakobimisela makambo na yo. Makisi aza nango. Oh. Akoka kobimisela yo. Olingo osese baje, bopesaka mpe mibela bato barespect. Mwasi naza na Canada kuna yango, mwasi amakisi acomprenait, ayebi ke mobali nazalaka star. Ata bobengi ye, ata bosali bétise, ayebi ke mobali na star, eza normal. Fi bastar ezalaka bongo. Kangaka mbanga na olukaka bato na kofingaka vie anse luzola. Boconseille motu na bino, mbwa na bino. Yo so olingo bea liboma, lukanga na mito ya bato mosusu. Tala vino ndenge ekomi. Yo tala, sengaka merci nde basombelako baproduit na baloo alak mero pembe esimba yo, monene esimba yo. Mais ndenge oza na poto, nga luka badirection makolo, makolo ekoma tout droit. Tala makolo ebaluka loka ya mimi ya Mirinda, ya Mirinda pleura. Il était comment ya Mirinda? Memakolo e, memakolo e, memakolo tigre nalembi nanga, memakolo ya tigre esalanga pasi. Nalobi esalanga pasi oyo ebimaka nao liboso na garçon nani nano centimètre. Ye soki azalaka mwana mwa mayele, ngozo mayele depuis makambo ya centimètre azwa ne ka mayele te. Tigre aza inconscient, mwa moke. Azala mwa mbongo na bi centimètre aza nani? Yo soki olobi tigre aza mwana moke, ebongo dondi, ebongo dondi. Kobimisa babiloko ya bongo. Ebongo dondi, ebongo dondi, dondi aza nani? Bakozala bagénération moko. Ex Carmel Odia, la fille à papa. Mais kotala mpe Manike alobi ndenge bobinelaki danse yango, bozopanza makolo. Est ce que na bamariage na bino mo mpe bakobinela bino mpe bongo? Babina te, po soki toza na bakina ndeti nga na revaka nanga kaka poto. Ta mosusu nga makambo mosusu esalamaka na poto, esalamaka te. Aza masa na biso, faye tosalema makambo wana tu ocomprendre. Au moment bato babalaka, makambo eyaka ebele, kombe eyaka, makambo tu eyaka ya mabe. Fale tosepelisa masa na biso. Yo mona te, même na bacommentaire bato baloba bango odia olakisa vraiment ke oza na esengo. Il faut tozosepelisa. Mais au moment ngai na mama Grâce te, matati naza sikoyo na obele, même yo oyebi mais naza forcé. Odia babi oklasaki bien na civil, oyata kitoko. Nabika kotana, bosakanaka te. Nga basakanaka na nga kotana te. Bofinga ngai nyonso oyo alobaka mingi, agangaka, mais so ekomi na biema, tuna ata Chinois cameraman na nga privé, nga nasala bacheke. Ça veut dire que moi nde toyaka internet, faut topréparaka. Ozoya internet, manzaka saleté, makolo saleté, bilamba mabe, mpo na nini? Na respectaki thème ya masa na biso ezalaki rose. Yo ata orespectaki no ekuti, yo orespectaka te, ozalaka déjà garçon ba impoli, rose na blanc. Na plateau na ngai. Nakendaki mpe mosika te, naza na baveste na nga kaka ya bazara na sande na nga te. Bétise elekaki obo toza sambla, nalobi toza sambla, bomonaki yango ti bo tobomba. Toza sambla, toza sambla te, tozala hypocrite te. Tomonaki baretombées nango, bo tobomba sunga nasali hypocrite yango ti na soirée retombées, mposi tobi totanga bato balataki na soirée wana. Edenga no ata mwa trois personnes balataki bien na soirée, mwa barobe. Te, ngama na kotanga tanga bato na société, ma na kotanga ata na bato nga nasolisaka te na otanga. Nakende na bacomédien, nazwi na Bellevue, Sara Masela, je te sali. La patronne. Robe na kutu nalingaki yango, la patronne kutu robe obomi nga. Kalombo, Ivete Kalombo, en tout cas robe Ivete ezalaki, fo naloba vérité. Delicia bazali na nani? Jolicia, Jolicia, merci. Aruna, en tout cas fo naloba vérité. Non, ça semble te nokosa te. Robe nakende ne ya kelokelo, robe wana mokuse wana, makolo sata chocolat. Nasola te na mabedi te, mais robe te na mabedi mpe ezali kitoko. Oh, bosola susu te. Bonga ntango aloba, bato mosusu na ntango bakomona bango tosola, mais na ntango bakomona bango. Ah, mais si badecevoir biso, oyebi yango te. Oh. Eh? Si badecevoir biso, oyebi yango te. Na bien nani ayeseko si alati kitoko? Robe wana ezali mabe. Siwa robe ele esimbaki ete siwa aza moto mabele minene, fala aluka robe moko boye po akresala batana na bapasi nde bakomi kosala ye likolo mosusu, bakenda ovanda lelo nini etobolaki ye robe na nsima, ocomprendre? Mais longa si ezalaka kitoko, eza mabe. Omoni to toyaki na kati ya sali wana baguerre. Tala Aida alati satin na ye, mais tanda abimaki, bato mosusu bakopesa so bakanda neti nani so na tokei. Ndumbi alati kitoko, nani osusu? Arline mpe, mpo na esaka Arline so ake mabe na koloba. Arline asala théâtre, auta angolaise wana, robe alati mpe ezwaki ye. Bagarçon tokolela ti, mais bagarçon bato ça va. Mpe bien. Te, kel ça va te, bagarçon problème te. Sitaka pasi général, mon général, beaucoup de respect, nalingaka ye. Na civil alati ya kitoko, mais na soir na kati asa nde nayebi te so ezalaki problème nini te. Ensemble alati ezali kitoko, mais na mariage te. Ngai site aza na bilamba ya beaucoup de respect, mais na comprendre te, ta mosusu ezali bafatigue. Mais mpo naloba vérité, eza tenge nasa hypocrite, olobaki orobi site alataki eza kitoko te wana kose na hypocrite nozeti naolenga, mais leki nalati ye robe kitoko, ocomprendre? Site alata ye complet, mais complet nese ya mariage. Merci beaucoup Marquis Sekilo ndo oyaki olata ye bapembe pembe na Derik cg Derik, merci, nalinga bino tema ya trop, tokosuka wana. Mais barobe mpe ya Grâce, bato basepeli. Wana kutu komeka te, nayebi si okomeka te. Masa Kev mamemi biso wod, omoni Grâce, nayebisi bino, amemi ye robe te moko ezwi ye mobimba encore. Masa baki na kobala jamais ekokonda miku ebimanga te, maquillage babenga bo banaye bato bamaquilla, bato bamaquilleuse wana oyo bamaquillaki wana. En tout cas, félicitation madame, moto amaquillaki. Zwa make-up, zwa make-up, zwa robe. Ah masa, félicitation. Modèle na bino, bino mo préféraki. Ye kutu moto asombe modèle oyo vie na biso ya Rems azala na vie na umeli, bavie ya kala naza na Kini, bavie mwa kala, bavie ya kala, baredi basérie wana, vie nasala su kitoko, abenda biso mwa chinois, biso tobebi bachinois, sala biso bien barobe na biso. Masa na biso Grâce te, moto asomeli biso à partir ya Turquie, ocomprendre? Tozalaki bonne bonne, makambo nyonso kitoko, wow. En tout cas, moto akocritiquer na fete wana makambo mabe elekanaki aza te. Bato balie kitoko, bato bapesi bacadeau, bapesi bambongo. Nani ke nani kuna mpe bakefinga biso, nani alati rose rose, mais veste rose eza mabe te. Manike ndeni okoki bando critiquer su nani Lekechu. Merci beaucoup na bato ya maboke nyonso boyaki wana, na bato tosola, na bato tosolaka te, mais bosepesi ye biso bolakisa mange ya mokamba tongo bolobaki nani te na ndenge mabe te, na oza hypocrite te. Omoni ye la fille, Nzambe alikolo, azala mwasi kitoko ate robe mo boye ya foulard te. Liza, ça va, Liza alati robe moko kitoko yana na baliza, moto atika mabe na défaut. Liza, ça va. Marina mpe alati complet moko boye, Marina alati complet moko, mais eza mpe complet mariage te, mais ça va. Bo Caroline. Caroline ku depuis na civil, ye na mama Mulopwe. En tout cas Caroline, félicitations, banda na civil ntina salle, 10 sur 10. Caroline, 10 sur 10. I love you. Sarah Masiala, I love you. Belvina Patrola, I love you. Mwana suka nani Aida kitoko. Kama oyo bachinois batomboki, babi pourquoi Yvette, Neneya, Lerechu batrahir Karine? Bakokosali na Yvette Kalombo. Nalobi natuni bino nano, bino bachinois, bino mwana mutu bozalaka na ye nano, boconduire ye na mabe. Soko mpo Kalombo na Neneya na Lekechu baya fete Karine, fo basenga bino passeport to carte lecteur, mpo bino boza banani? Lekechu azala hypocrite te. Ngai na Karine tonzosola te na Kini, mais tonzosola na Lekechu. Ese Lekechu nabi ti moto abebisa vie ya Lekechu na Kinshasa oyo ke Lekechu azalaka pede, c'est Karine. Na bio kasi Lekechu nde asalasa na motema te. Lekechu nde akoma koboya na ye baproblème, akoma kolinga na ye mpe ngai beza na bato mosusu bayefesa Grâce te, mobiki bando osola te, mais Grâce to baboyaki na ye. Bino boya bamaster ni abanda otuna bino. Atuna biso bino abona nga eza mariage na ngai na kobengisa bato nyonso mpo suwa mpe na Grâce bando osola, toyebi. Oh, tiayaki wana. Mais bando osola te, bazwaki invitation bato ebele na bato bobo. Princesse Ilunga, je te salue, nalingako mingi, mais Princesse na Soleil nabela ngai ke bapesaki ye nde invitation te par Rémi. Princesse mpe bainvitaki na camarade ne bayaki te, désolé. Ocomprendre? Mais moi ke Princesse alobaki. Mais bozala na bahabitude, soki moninga apesi bino invitation, soit ata message bokomela ata mu. Problème so tobenga lokola sabotage. Mais Princesse ngai nasolaki Ilunga. Nalinga ko ya trop yo oyebi ka papa nde tokomona osolola, totia makambo nyonso na se. Obongisa. Te, wana na ndenge age naza leki na nga, ocomprendre, acomprendre ke wana nga naza yaya, ayebi ke na ndoki koprotéger ye, ezalaki kaka bato mo bando tindi na nde ya mabe, acomprendre, aza na barespect na nga. Babi respect, sa respect to mo moke azo respecte mpo respecte ye, ocomprendre. Voilà, aza star na mosala na ye, nga mpe na star na mosala na nga, faut beaucoup de respect, voilà. Voilà, quand même oyo tokela biso maleme maleme na kochite, mais lelo oyo bato mosusu mpe baopose baquestion ya kotuna: Grâce abala ye na zemi, mpo babi bote wana na monene wana. Te, boso Grâce abali na zemi, eza mabe, eza lipamboli. Bongo toyaka na internet mpo tozwa basita, tobotaka baproblème lokola bapede, tobotaka bana te. Il faut tobotaka bana, tobotaka baproblème te. Ngo nayesa Karine, soki obota baproblème, luka obota, ozobota baproblème lokola bapede, babotaka te, bazaka ya oyaki ya Mirinda. Luka solution ya vino, luka solution ya Mirinda. Ya Mirinda ne? Bon, ya Mirinda c'est Karine. Bongo nani? Ya Mirinda c'est Karine. Wana bakombo na ngai. Il était comment? Il était comment? Il était bonne bonne. Ya Mirinda pleura. Tobota wapi? Nauta Nzambe moto akelanga mama na nga Marie Marmunanga Odia, akufa tika nga na basere na nga Nana Mbombo Odia, Clarisse Odia, Caro Odia. Naza mwana vraiment nauta palola. Nga naza, je suis né pour play, je suis né pour briller. Nga na brillaka. Nana moto nakobanga te na internet. Naza vraiment elombe, elombe sese. Nga naza vraiment satan na koto Nzambe oyo nga nala na katikati. Soko omeki, tokei. En tout cas, soki ozoya pembeni na nga, so oza na kibo Nzambe na kisi te, komeka te. Ça veut dire que soki omeki soti, biso to tobanda okufa ndambu ndambu. Histoire ya Grâce, bato mosusu babi place ka bahumiliaki yo, place Nzambe nde otombola. Yango wana. Ete yo ni personnellement? Etei nga makasi ya makasi koleka. Ça veut dire ke nalobaka phrase moko ntina te, ekóma na ntina lelo. Grâce akomi na ntina lelo. Grâce asepelisi mama na ye. Nayebisi Grâce nga bi yo kuta omweke mama aza en vie, osepelisi yanga mama kufa. Nabi Grâce nga jour na obala, nayebi te so na okoka na olela mingi mama na nga. Opensa pe na? Baresi mama na nga nabala te mpo naza mwasi. Nga koloba ata na bai te, mais so nakutaka na mobali moko ya bien, naza heureuse, esili. Libala mpe eza assurance ya vie te ya. Nakobota mpe mwana nga naosala baaffaire na mosu, naza nanga heureuse. Eya mpe na mobali mosu obali boye, oza bamerde na bamerde, ocomprendre, et voilà. Opensaka nango déjà. Voilà. Oyebi. Oui, nayebisaki Grâce ngai bareseau so omoni natie mama na nga na profil, seke nasembi mwa 100, nalelaka sa na nga fale mare na nga liango, parce que abokoli nga na pasi ya kosakana te, ya pasi, ya pasi. Na longo abeta histoire ya vie na nga te, mpo nga mo elelisanga. Namekaka kobeta yango moke paleke tu, elelisa bato ebele, bayebisanga kobeta so histoire ya vie na te. Nga naloba na entourage na nga tu, naza na bango, moto akolala na pasi lokola nga aza te. Malgré na obike ya Grâce ne nga naleki ye kaka, ocomprendre. Nzambe alongolaka place moko, balongolaka soni na ntango nango. Yango Grâce ntango aolela, nayebisi ye: masa yo kutu mama no aza ebongo nga. Nzambe ayebaka vraiment ntina te, kóma na ntina. Voilà, c'est ça. Conseil nini okopesa na bato nyonso banégligeaka? Te, YouTube, YouTube conseil ezalaka te awa. Ngai nazala conseil opesa motu te. Soki oza na besoin ya bêtise, bêtise eza. Soki oza na besoin mafinga, mafinga mpe eza. Ngai napesa motu conseil na ndenge? Conseil nini nakopesa? Nde navandi bosiko nako epesa motu lokola nkusu conseil, navandi bolaka epesa ye Mirinda conseil na makambo bango baosala, nakepesa bango conseil te. Bakontinue kutu nde babêtise nde ntina suka o. Ngai na kasa kutu kusu nde baofingana na Ketchup, aolemba, akontinue ntongo nde alemba. Lelo koma okotela Fally te. Kusu yo continue kaka kofinga Fally, okomi makambo na misusu ndeni. Yo libala nini obala? Libala nde personne. Yo bala libala nini? Olingi ozongela sous débat? Ye azala moto ya discrétion, abombaka. Ah, fana longwa longwa, utalinga makambo matala na ye matala na ta. Merci YouTube, hein. Merci YouTube. En tout cas, batela mbanga na yo, batela mbanga, gérer nzoto na yo, pesa ngo respect et c'est tout. Peut-être acompatir atali kaka bino bobini. Aza nani? Aza eloko te. Aza nani? Aza nani? Aza nani? Aza eloko. Mwasa nani? Ebeba eloko oyo olobi wana. Aza nani? Aza nani? Na nga naleki na mboka, aleki mobali na succès. Banzembo ya Diego, oyoyoka yango te? Ebetaka wapi? Na préféré Rebo. Ebetaka wapi? Na Rebo kuta azolema Tatiana. Tatiana aza meilleur chanteuse, mais Tatiana alala. Na Rebo aleki Tatiana na succès. Nzembo ya Diego vocal etika kuna epa wata. Aboni busoba boye, ero oyo bambele vocal keba ye na mwasi na ye, mama bana ye depa alelaka ti lelo mpesa avandaka kuna. Yo kasi bango bazala na libala na erese, bayebaki mobali akendaka pepe héritier, bata biloko na mesa ti lelo papa azonga te. Abeta binde. Na bien otali bango na TikTok te, mobali akomi kaka boye. Tala mutu okomi lokola mutsopi. Babi nyonso eza yo. Mwasi azomanipule ye. Nyonso eza yo, memisa nkolo. Mema nkolo. Me alemba na ye. Tobaka lemba te, ngai baka mema nkolo, bakomi mibale. Oh. Ya tigre, mema nkolo e, mema nkolo e, mema ya Merina na. Nalembi nanga mema kolo, ah, ya tigre, nalembi ya tigre. Okomema kolo kuna ya kusu, mema kolo ya tigre, nalembi nanga. Bokomema kolo, bana bebanaka, bana bongisaka jamais. Tozala bango, tolali, il était comment? Na kusu mpe alela na ye bien, parce que ya Diego amotorchonne ya mosala. Ah, yaya, totala mpe kaka bato boye ko. Bien, bon. Ya wili, mosu yayoko eza te boni te, sola kitoko te, sola nyonso mabe. Baresi bosepelaka, Nzambe nde asala biloko, bobimaka basola kitoko. Nabeyoka si ti bato baolinga baolandaka Markis, baolanda mpo nani? Sikoyo Markis bazobimisa bango na baécran, saleté eleki bango mingi. Ah, Markis ozosala bato boye mpo ani? Saleté eleki Markis, abo basola minoko na basola mapeka, bato baza na mabele minene awa nyonso solo. Amona ye, botika ye, azozonga na ye mpe Canada. Likolo nango nini misusu sola produit baya mikolo babengama madame leo, bokomi kosopa na Markis wa motema mabe. Nzete baoba bakataka yango na batracteur na bamashine wana minene, mais yo okati yango na nzete liboka e, okati yango na lisete. Mais bato mpe baoyeba mpe te, yoko moko te ya Markis makasi bomo obima uko. Ngai nakotela, oh, ngai nazalaka vrai na moto te. Markis aza vrai. Markis naomona lokola Héritier Watanabe, begoga la pulga Cosa Nostra. Ngai atambola na bongongo, ngai nazala na bajunior, bato ebele, me bajoueur so bayeti, natambola na bango parce que babike ngai nazalaka vrai. Ocomprendre? Bato oyo bazofinga, bazoba Markis, oyo bafinga ye, bato wana bazalaka mpe na besoin Markis, mais hypocrite. Markis ko comprendre que Carmen aza nka, Carmen aza vrai soldat. Carmen mazaki so botamboli na ye, aoba mpe lokola bouti poto na ye, nzoka nini azala na Kinshasa. Carmen azalaka sola monoko te, sola parfait, alata toujours chic, propre. Mais fie mijolo bakenda kofinga nga mpa na ye, bakenda kotonga nga mpe mpa na ye ti. Nazalaka na eloko te, mais ye amoni kaka nga nazala na eloko. Yango balobi ke ntina ekomisa ntina te. Beaucoup de respect. Markis aza na mwasi na ye. Markis asala émission, boyoka ndenge aloba, boyoka. Beaucoup de respect. Markis ayebi mobali na nga, ocomprendre? Père na yo, oyebi ke nga na lidesu madumba te, oyebi ke nga na lidesu kakoli te, oyebi ke nga naza lidesu, nalobi, oyebi ke nga na lidesu robot te, lidesu interpréteur te, lidesu kakoli te. Kita bonda ta. Olali na madruma la ba. Okitika na kakol bu. Makaniki yama bagasi ngai, oyebi ke nga Carmel oyo naza lidesu méchante te, ocomprendre? Yango nalobaka. Bamaîtrise, bato bakamoka, babi makambo osalaka wana na kote kuna, onza bamona wana, tozalaka mpe kote kuna, donc madruma kutu ya danger. Yo oyebi, ah, yo moyebi, ofélicite nga ti nabi yo osaka na mobala, otambola no moto moko ayebisa te ke nalala peti oyo. Oyebi yango, yo moko oza na, oyebi, olobaka yango mpo na nga. Nga mobali na nga asepelaka, naza mutu so nalingi nasala vie, nayeba ndenge nasala vie yango, parce que naza mwasi, il faut nabatela CV na nga. Lobi na nga nayebi te oyo ozala ndenge nini. Nalingi mobali na nga azala na nga asepe, abetaka tolo na nga. C'est pas kovai na mobali, mobali na Masala nga bima na ye, Nabima na ye. Toyebi ke na bato ba l'autre là, na biso na internet, badidesi maduma, badidesi bakako, badidesi interpréteur, nyonso naka bafils oyo je t'aime. Basi bango maboko na mibali na makambo yango ekoma kolekela nga, ekoma kolekela nga makasi. Je t'aime nao. Yanga na lokolo pepele. Oh, na bolingo olonga na. Nayebi so nga na lokolo pepele. Je t'aime na oyo. Nga na lokolo pepele. Na tongo, na midi. Apesi nga mpe nazalaka fidèle. Nga navanda na moto, nabeta 11 ans, natikala otrompe te, t'imagines? Te, mais asepela. Na yo oyebi. Akangama. Na yo mpo oyebi. Amona mpenza nyonso bonne bonne. Nazoyebi so na yo mpo oyebi. Bonne. Ça veut dire ke bato batongango kisi o nini moyebi, parce que nini na trompe poani. Babenda yo. Naza mwana maluba bo mama nanga ntongo abimisanga, abimisa nga nde po atika nga natelenga na mokili, atina mpo natelenga na mokili te. Naza mwana moluba, c'est que benda benda nu benda no. Amokangama. Oh. Odia oyo tomona biso na suka ya Carmel. Merci beaucoup, papa. Grâce déjà bakende osala nuit de noces. Déjà ya bonne bonne te, bakokende na Zanzibar. Ya Zanzibar, eloko yango mpe gu na olinga eloko yango mpe. Na Zimbabwe. Mwa tour kuna esala bela. Ketchup mpe aza kuna. Okende Zanzibar. Motema Fally Ipupa, triple madame Tabu Fatu mpe aza kuna. Nani palo, Nana Ketchup. Zanzibar. Aza kuna. Mboka yango bien, tolembi nao mpe Dubai, mpo Dubai yango ekomi kaka motu nyonso azwi 500 $ mbangu na Dubai. Bozokanga kaka photo place moko, eloba ata Markis, bokanga bafoto, tomona baplace bovanda na badubai yango. Boke Dubai, eloba komo soto makelele, bavoyage ya 2 minutes na bafille sans je t'aime. Mokapi mpe elasi bino, bafi okapi, bozofongola kaka mbanga, kaka koloba mambo ebele. Kari, luka obota, sika badistraction mpa bosala bango. Luka obota, mais luka mama na yo aluka Sylvie Mapata, luka mama na yo aluka Mirem Wetu, luka mama na yo aluka Héritier Watanabe, mpo vino efungwama. Bo. Makambo na bana kosa. Nayebisi bino, bozongisa baimage, bozongisa baémission na nga. Makambo nyonso loba mpa na carrière yango, akoma ofuta ngo, akoma ofuta ngo. Tout se paie ici-bas. Nabi ata Brian alingaki ye, ezalaki kasoso oyo oloba ngo na kati ya TV na ndenge mabe te. Bando traité jalouse yango abingana. Naza mpe jalouse, aza mpe jalouse. Pourquoi koselewa bongo? Ye moko na mokonzi amiola mibala bato. Ye Karine na yebi mibala bato, ye bima na bango. Ye Karine oyebi combien mibala bato ye bima na bango? Oyebi combien bato? Bazalaka mibali. Combien bato bongo ye azwaka mibale? Esa aza mobala normal, mibala normal na atangeli okaa mibale wana oso batikali bapuku epola ti bapuku epola, bapuku epola wana mibale. Ye mo moto asalela mibale na bamusicien, ye mo moto asalela bango. Soki ezalaki kaka mobali wana aza na etolo, mo falanda ye agese mawete balabirada. Tokomi na suka, Odia. Omona nga moto ya libomo, nazobela me bozo. Kawe Odia, tokomi na suka, mot de la fin. Kitaka mpe melaka mpe mwa mai. Merci na bato to balingaka Carmen Odia, la fille ya papa mwasi Nzambe. Bokeka na chaîne nanga, bosabone massivement. Nalinga mio te, mais trop taka na force naobela ola nde naoloba boye te. Depuis na fête ya Grâce, nazaka ya kobela, nao force makambo nyonso parce que azaka. Babi na bolingo, Carmen ozalaka trop timide. Nga bolingo nayebi ese koganga. Nga aganga na internet, fanake lasanga mobali na ngai. Nga soki naolela mobali na ngai, kamusaki aloba ye nalelisaka star, nalelisa star. Ça veut dire que na bolingo nakitaka. Nga mpe na bolingo, so nakutaki mobali mwana ovuke na olingango te. Nga alinga mobali nde fa vuka nga. Nga bolingo aza bo, oui, azala mobali. Mpo nga nde naza boye, oyebi ke nga nalala so nakutaki na mobali aza boye na domine, esimba te. Mobali fo nasaki oza mobali oyo eza cope na ngai na bimela yango ke nde nalobaka makasi, nde nalobaka bavérité, mais mpo mobali na ngai naloba. Kama yo mpe lelo okosala nde Grâce asali jour oyo obala, obengisi mpe bato nyonso na osolola na bango mpe te baye. Te de nga fo de nga mpe naka okende te. Nga mpe na bato ebei tosala na bango te. Bato naoloba na bango, tosala na bango te. Eza baincompréhension na bango, babuzoba na bango, bajalousie na bango nde bazala nango. Mais na ndenge ya boye, nga nanaka kini na motu te. Naza fimo bien, nayebi osolola na bato. Yo nabi taka bato balotre la mwana tanga aloba mpe vete kobanga mpe te. Bato maboke malgré bato maboke balinganga. Lelo osokutana papa Aleno, papa Ale abilanga na mono na ntango oza mwasi kitoko sa maquillage, nalingaka mwasi boye. Bazalaki na bango tu ma Thérèse, je te sali mpe balekisa mwambe efe malu, je t'aime. Okomba bato maboke mpe balelanga fort. Ça veut dire que bacomprena cope nanga taka sanga masala tokutana alelanga, nafinga bango te, bacomprena façon nde nalobela. Nga nakenda na mwa comédie ndambo na makambo na nga, nabimi na ndenge na nga, ocomprendre? Dans so babengo mpo jour jour. Déjà nakoma daya kosala yango. Cope na nga naza partout wana, eza cope na nga, na oboya te, eza cope na nga. Ça veut dire que nga na moto, mais nakobengisa nde bato batongaka nga, basekaka nga. Tolo Grâce asala ye na fesi, bato baseka ye, batonga ye, bafinga ndenge nga bato. Me nga bana loba ata na poto so na bali na bana osala fete na Kinshasa. Bato kaka bofinga Carmel, eloko te, mijuele eloko te, Barbara te, me Nzambe asala elinga. Voilà. Merci Carmel, tokomi na suka. Keke dédicace, tokabwana. Te, déjà ekoki. Naboki na bato nalingaka, naza bato balibanga ezalaka mbongo te. Oyo eza cope na nga. So baoke bonga bato mosusu bamise, bopesa bango mbongo, bozeli 6 mois to une année, mais biso tosala bémission chaque jour mpona loboko oyo ofele mpo ani cope na nga eza yango. Libanga mbongo sa libanga baaccès ayeba libanga mbongo sa mbongo na boka moto te. Nabwaki bapartenaire na nga, bato basunga nga, esili likolo yango. Sikoyo Mikasa du je te sali, Tabita Kaza Diele, les partenaires, on a Rosa Mama Rosa sans masque, opesa mbote na Lioni, Sarah Ilondo, bébé Joe, je te sali, Mika Zadi, Yebisa Christelle Boussane na lela bino trop, Masa nga Christelle Kabe ya Mobutu, moto aza déjà mukanda, bato bakenda bapoto kala, bazo mikanda te, bazo telengana, oyo so bambetu bakiti eloko te, mpo soki okufa okokende nango te. Bato to bolingaka boza ebele, boza vraiment tellement ebele na poto, moya kotanga bakufa te. Masa na nga Pierrette na nani na Vanessa, nalingaka bino makasi. Bamasa na nga tozala bango na kauka, nalela bino ya trop vraiment. Merci beaucoup na bakoli botindeli nga. Nzambe vraiment pambola bino et voilà, merci. Oyo yoka me. Boyo mona nga nazala mabe yo tano nde naza bona naza sa make-up. Yo mona nga nasala make-up so nazalaki eza mpona fete ngai, kasi make-up echangisaka bato, oyebi yango te. Nazala mwasi kitoko yaya, nazalaka vraiment mwasi kitoko. Likolo yango so fi poile ta makolo etonda. Yo mo ngai na makolo baguette, yo mo ngai makolo ekauka, makolo poussière. Merci beaucoup, c'était la Carmel Odia. Tout est bien qui finit bien. Clin d'œil spécial à toi, Dekari Bachia, pour l'assistance. Grand merci à toutes les personnes qui me soutiennent, à toutes les personnes qui m'aiment bien. Nasha Nangai, vraiment, mille merci na yo. Mille merci. Puisqu'à Wondol, je te salue. Puisqu'à Wondol, je te salue. Voilà. Puisqu'à Nzambe opambola kolela loku te belé te. Nzambe opambola yo. Mais bato bosala ba ko cité mona moninga, okomi kowanga na ye, tokomi kolinga olandaka profit mpona mokanda okozwa pe te. Merci beaucoup à Shekina Vumbi Kitoko Petaï Kitoko Pe Dollar, clin d'œil spécial à toi. Et pourquoi pas penser aussi à Nasha Mambimbi, Motema Dadi Balela, na Toulouse, on a babi couple moko soin, Dadi Balela, Motema Nasha Mambimbi. Na kati ya Toulouse wana, donc bozala toujours wana, babi bapartenaire sur couple moko kitoko makasi. Bozala, bowumela, Nzambe asala bino bolamu makasi. Dadi Balela, Motema Nasha Mambimbi depuis Toulouse. Grand merci aussi infiniment à Malik Arafat, Arafat Malik. Pour pas penser aussi à Raïssa Martins, l'argent t'appelle madame. Clin d'œil spécial à toutes les personnes qui m'aiment. Merci à tout le vrai vrai d'Exemple la télévision. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Deyo d'avoir réalisé. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Pour les différents produits de vos publicités, contactez-nous, nous sommes là pour faire la promotion de vos produits. Merci et retrouvons-nous à la prochaine. Portez-vous bien. Bye bye. Bonne suite de programme sur Exemple Télévision. À la prochaine. Jesus. Vem, segura, segura minha mão, Jesus. Eu te amo tanto no meu coração, Pai. Vem, vem. Oh, alegria, Jesus é bom. Irmã, vem na casa do Deus. Vem, irmã, vem na casa do Deus. Baila, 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 baila. Vamos embora, vamos embora. Alegria, Jesus é bom. Ah, Jesus é bom. Vamos embora, vamos embora. Oh, Pai de amor, Tu és o único Pai. Jesus, minha referência, oh, minha referência, Jesus, minha referência. Dans les cieux, sur la terre, tout est soumis à ta puissance. Dieu de toute suffisance, règne à jamais. Comme un parfum de bonne odeur, agrée l'adoration de moi, maman Boudi, que tu as racheté par ton sang. Oh Yahweh, Tu es saint, le Dieu créateur. À toi le règne, la puissance et la gloire. Toutes les nations, Toutes les nations viendront se prosterner devant ta face et rendront gloire à ton nom. Tu es saint, Tu es saint, le Dieu créateur. Le Dieu créateur. À toi le règne, la puissance et la gloire. Oh Jésus, Toutes les nations viendront se prosterner devant ta face et rendront gloire à ton nom. Des merveilles dans ma vie me poussent à t'aimer et à faire connaître ta bonté aux nations. La nuit, les jours, mon âme ne cesse de t'adorer. Toi l'ami fidèle, mon bonheur et ma richesse. Oh Yahweh, Tu es saint, le Dieu créateur. Le Dieu créateur. À toi le règne, la puissance et la gloire. Toutes les nations, Toutes les nations viendront se prosterner devant ta face, devant ta face et rendront gloire à ton nom. Sainteté à ton nom, roi d'éternité, la racine de mon existence, les délices de mon cœur. Jésus, ma raison de vivre, les boucliers de ma vie. Tu es le Dieu redoutable, fort et puissant, l'unique et véritable, le Dieu créateur, le maître de l'univers, le rocher de mon salut. Hey Yahweh, Yahweh, mon papa d'amour. Hey, Yahweh, Yahweh, mon papa d'amour. Hey. Nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus. Par ta grandeur et ta puissance, par ton amour et ta fidélité, tu demeures sans pareil, suprême autorité, consolateur nos cœurs brisés, l'espoir des désespérés, miséricordieux, plein de grâce, roi de mon salut. Nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus, nul n'est comme toi Jésus. Par ta grandeur et ta puissance, par ton amour et ta fidélité, tu demeures sans pareil, suprême autorité, tout pouvoir est dans tes mains, ta bonté est insondable, ta royauté s'élève au-dessus Nul n'est comme toi Jésus. toi, Jésus. Nul n'est comme toi, Jésus. Nul n'est comme toi, Jésus. Nul n'est comme toi, Jésus. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.